oyo ya psaume tokosala historique mingi ya psaume te mais tokolobela moke mpe toleki psaume ezali nde banzembo oyo bana ya Isalaele bayembaka na bobimi na bango na buumbu na Egypte. Banzembo wana bazalaki koyemba yango, bazalaki kopesa yango, koadrese yango na Nzambe. Pona nini baki koadrese nzembo wana na Nzambe? Soki mikolo wana Nzambe asali ete bamoni likambo na Nzambe, bazali kotondo Nzambe, bazali koadore ye, bazali koglorifier ye, bazali kosanctifier ye. Soki mikolo wana pasi bazali na bapasi, eh bien bakoyemba nzembo ya lamentation, bakoyemba nzembo ya supplication. Boni tata otiki biso boye, boni biso bana na yo papa. Donc bazalaki kobondela na banzembo yango nde tobengaki bapsaume. Banganga ebele balekaka wa bayebisaka biso bapsaume ezalaki 150, David ayembaka 73, tititititi bana ya Kore mpe bayembaka oyo etikalaka bayembelaka bato te ezalaki 50 badeversa yango na compte ya Moïse. Histoire wana tolandaka yango. Mais tango papa diange talobi biso tozali ba photocopie ya bana ya Israël, elingi koloba ke papa atindi biso toluka toyeba ndenge nzembo eyembaka kuna sokokontina masuwa lakisa balola batala bayeba soki ezali mpena yo, soki ezali mpena petwa. Biso mpe tozala na présence d'esprit ya kolukaka. Bapesi biso occasion, bapesi biso Google, ofele beta na yo Noël pa ebebisi yo makambo nyonso oyo babomba yo moni yango. Ah bon, ezalaka nde boye e nayebaki te soki nde ezalaka boye. Ah bon, tala boye obandi kodécouvrir. Papa diange na nazoyeba nga nazalaka te me nayokaka sango mokolo mosusu na matete asili kaka abengi bakimbangisala mpe alibino nyonso tali mpe mo ezalaka. Pourquoi papa asili kaka? Parce que apesi bana miliki alongoli mwana na po alakisi okende toilette mwana zozo papa yango asili kaka. Me bolingi koyeba na bino moko te. Biso tokopesa de bino mpe kopakisa luka, faites des recherches. eloko wana papa yange nakaki koinsiste nango mingi, mais tolingaka mingi kolanda yango te. Alors biso na lingomba bayebisi biso mpe lokola toa photocopie bana ya Israël, mais biso photocopie na biso ezobima en clair, c'est-à-dire que banzembo biso ozokapte ezali dicté na likolo. Nalingi nafungola parenthèse pour na koloba ke lingomba kimbangisi ezalaka bo mibale, église kimbangisi ezalaka mibale, en même temps ezali moko moko oyo tobengi l'église invisible oyo tomonaka na miso boye te. Oyo tomonaka oyo nde tovandi awa c'est l'église visible, mais l'église wana mibale etambolaka alima, c'est-à-dire soki église invisible apesi mokano te, église visible mpe akosala te. Oyo tobengi na terme physique vase communicant. Communication makasi ezali entre baéglise wana mibale. Yango wana tango tosalaka oyo tosalaka, tango tolobaka oyo tolobaka, peut-être l'église visible bato bakoki kolimbisa yo, mais est-ce que vous êtes sûr que oyo osali église invisible yango mpe pardonne yo? L'église qui bangise invisible, est-ce qu'il y a un peu limbisi yo?
l'église kimbangwiste invisible et ezali ntango tokendeke na nkamba ntango tokotaka na bilongo. C'est ça l'église kimbangwiste invisible. Soki baye kopesaka na date bosala likambo boye ntango date wana ekoki te pour bandomona kaka likambo ezobeta poto parce que l'église invisible a validé nanu te. Mokolo kaka bakosigné babi allez c'est bon pourquoi kaka likambo ezali facile. Voilà, et donc on a tout ça. Nous sommes contrôlés par l'église invisible. Ozali kimbangwista, ozali na singa na kingo. Parce que pona yo, po ya kosala na papa. Yo te moto pona papa po kosala. Ye ya poni yo. Na lobaka mo komsu na ba jeune. Na bitu na liawa lokola ba boy chauffeur. Tango to ke nzela kama. Boy chauffeur yo musala na yo tia kaka kale. Suka wana. Ezati yo mozo wa mi chauffeur. Tete. Ba lobi no boy chauffeur. Zala kuna. Kengelaka yebisaka chauffeur. Tata pe. Zela boy tete. Soki moite boy chauffeur la kita aleki liboso pona ke ko longola mo eloko moko po chauffeur aleka. Mosala ya biso ya mwana en tant que bandit. Mosala na biso mususu ezali nini? En tant que bandimi ya kosalisa papa tozali lokola baboyi maso. Allez, yaka na poto. Yo wana na poto no yo pesa. Même applique, yaka na applique ya. Oui, applique. Yo. Donc biso mosala biso to salisa. Accompagner papa Simon Kimba. Nous n'avons aucune décision à prendre. En tant que mondimi, tu as une décision moko ya bozona lingomba yangana te. Eza lingomba yangana ya biso te. Biso ba poni biso kala koya ko salisa. Troisième exemple, tant que chasseur va kendeke, eza na bato ba benga ba maître chien. Ye musala neka ka akotsa ba mbwa. E kundimbe baka musala neka ka wana. So les petits titres, et kundimbe lukeba lukanga tulan tumpa tu. Ye musala na ye ya wana musala ya biso ba kimbangwiste yango wana. Tozali apona ko corriger mutu te. Pour nous corriger les gombatés, pour nous biso to sala oyo batindi biso to sa. Ndenge balobina biso suivez-nous aveuglément. Alors na nini to tangi awa na nini ba oya likambo ya nzembo ya kimbangwiste. Église invisible a péché. A péché de plusieurs manières. Soit au vandi aux omono, soit na matoyi na yo aux oyoka, soit au moni peut-être mlikole fungwami oza komona coran des anges envoyés. Donc va inspirer yo depuis l'église invisible et motomoko ba bongisi awa l'église visible yi adapté, yi azali inspiré. Azali inspiré kimbangwiste. Lui musala na yezali pour capter banzembo wana. Là où sont les solos, les gars, les colos, qui te dit en tant que nzebo apesi pour la évolution yamuki. Wana ezali secret et bomba mika kanabiso bakimbangwiste. Donc l'inspiration vient de l'église invisible et les inspirés sont de l'église visible. Et c'est dicté. Tant que ezali dicté, bango bazali pour capter. Ils allaient l'aura émetteur na récepteur. Émetteur ce que tu dis, biso na lingomba ba récepteur est capté. Moi ba radio ba de ça. Tout ça quand ba nouvelle Jérusalem. Mais ce qui émetteur est até, beaucoup yo capté. Ce qui peut récepteur les alités, beaucoup yo capté. Voilà, et le contrôle to yeba pas. Alors, oyo ba yebisi biso le lo ba lobi na biso ba ke na ba musikate. Likambo ya lolemo. Lolemo batata na ngala ba mama na ngala lolemo memangambo. Baptila y 3 clôtures, 3. Tellement zali songi, batila y ba clôture misaka. Ya liboso balobi toti minu. Yo lolemo suka koleka ka minu te, barrage, premier barrage. Mais lolemo soko si abandi double ka barrage wa. Ça peut le dire. Azol de kaka bon, il kamte.
Tokoti le deuxième barrage. Bakamati mbego, bati. Mais le lait, monsieur, va le bien ça, la solution, il n'a mbego, tout doublé. Ah! Mais le lait, moi, il y a bon. Balo yonga moko nzambe na kokoma. Na kati ya commandement, na 10 commandements. Alobi kotanga, kotia matatoli ya lokuta, na mujabali na yote. Point. Lolemo, na commandement ya nzambe. Lolemo alobi ngai na pesaka. Alors, awa komona ke moto azolela. Abi, nzambe. Nini ngai na kosala na lolemo yo pesa ngai. Lolemo alinga kotonga moninga. Lolemo alinga kamatato ni ya lokuta. Tina koti na eyamba ya tata na église Kimbangwiste, mais lolemo azolonga nga kaka. Talaka yoye okoti na ndako nzambe ya tata Simo Kimbangu, mais lolemo alani yo. Alobi songi jamais otika te fosa na bana songi na yo. Oh balobi na biso soki le lemo ezo loba makambo ya kitoko eza nécessaire. Le lemo aza ne pe nécessaire. Tobite le lemo aza mabete aza nécessaire. Mais tango abalukaka bebisaka makambo ebele. Oui bien. Songi. De loko som oyo elobeli biso. Biso bana ya papa Simon Kimbangu bapona biso sur mission. Bapona batuni sote. Bapona kaka yo yenga. Et nayebi peut-être so nga bapona nga parce que peut-être un jour kutu le baloba wa me babenga na ba mongayi. Nayebi te. Mais ce qui yo sentir oyebi ke babengi yo yaka na limemi ya nyonso osalisa tata na mosala na ye. Tosalisa tata totika biloko wana ezosala ke biso na biso tobomanaka biso na biso toswana lobi toza na événement moko monene bato pele bazosepela alobi toza na marche mais ngai osepela te ngai naza na ngai kosepela te. Pourquoi bato nyonso bazosepela ya tosepela te? Nazali kosepela te parce que ezali couteau à 2 tranchants. C'est vrai que sabato ke biso na wele mwana ya nzambe na wele. Mais bana ya ujiki batili biso bombe. Bake ko bengi la biso ba télévision ya libanda. O moni tika ko bana na ezali. Télévision ya libanda bayoba ka kimba. Lelo yo ezana musu secret na mototeli na mboka na biso bato nyonso bayebi ke le pouvoir politique euta na kama bato nyonso bayebi yango nomoni tokomi na ruée vers l'or. Moto nyonso alingi sikoyo utiliser comme Simon Kimbangu parce que aza na agenda caché. Alingi kaka ye to parti na bango bakoma na pouvoir yango akomotanga komba Simon Kimbangu soko lobi kaka pouvoir ya shute alonga kuna ye nani bokomona na bino kaka. Alors pona yango ali bamsu babi mfumu Kimbangu bamsu biso bana ilaka biso baboye. D'accord. Est-ce que vous allez bana bilaka boko ndima likambo ba Kimbangwiste bandima ke bati mokonzi Kabila chef de l'État, mais aucun ministre Kimbangwiste, aucun député Kimbangwiste, aucun sénateur Kimbangwiste nani akoki kondima yango. Nani akoki kondima yango ke biso topesa ka pouvoir, topesa ki papa Kasavubu pouvoir, topesa ki papa Mobutu pouvoir, topesa ki papa Kabila Laurent Désiré pouvoir, topesa ki papa Joseph Kabila pouvoir. De 1960 à l'homme combien? Et défilé à ma ministre. Comme on a 60 000 et ça dit 15 000 ministres. Moto ya Pesaka, à Pessi, le ministre va tourner à 15 000. Na 15 millions de temps à Kimbangwiste Bazali Boni. Kakaboy, sur 15 000. 5 ministres Kimbangwiste sur 15 000. Est-ce qu'on est vraiment les Kambabo Moto? Et
parce que ça dit qu'on va bon. Mais bah Kimbangui c'est batala kawana te. Que le voilà biso to pesa biso meto basé la kana bangote. Mais on est là bazolo bangfumu kimba. On est là bazolo babana bilaka. Ba koki kondima de 60 tilelo baza la kaka tata na bango pia ba pouvoir mais bango bazwa kate ba kondima yango ndesika toyeba solo Kimbangui c'est solo azali nani. Oyo pe azo ya na opportunisme azali nani. Mais ba tata ba maman oyo likamoto si to inauguré tombengaka bato baya kotalaka biso lelo ezana na marche bilobilobi mpona ekoma na baaktivité mosusu elingi koloba ete bakoya mpe koobserve biso bakoya mpe kotala boyebi na biso bakoya mpe kotala etamboli na biso yo mwana ya papa olobi nini tango bakoya kotala yo ya solo okosala reflet ya enseignement ya papa Simon Kimbangu tout ça kaka eloko moko tango alobi ke Kimbangui atambolaka na non violence me bakuta kuna mibale basimbani moko akangi moninga na kola tomboli bato ya libanda bakotala alobi ezalaka nde boye nakopesa bino témoignage moko ya ndeko na ngai kombo na ye Maludi Sébastien lokolanga a changé prénom akoma Jean po boyeba ye malamu ezali moto ya kanga photo ya Nzenyankana ndeko na ngai dans les années 84 l'évité abandaki okende kosambela na Perneti bato baka na Perneti bayebi ye babiso bakobenge asalaki édition moko bakobenge Maevas ndeko na ngai jour moko aye boyebisanga bi ndeko na nga nakokende so église Kimbangui c'était okende so te mpona nini yo habite na okende so te mpo bitumba nga namoni kuna non akima église Kimbangui mpona bitumba moko elekaka na Perneti et azalaki même kotourne film aki na équipement moko monene na centre d'accueil ete soko tozoyeba ya télévision aki na plus de nayebi te soko 8 caméra baordinateur soko 20 abombaka na centre d'accueil oyo bakokoyeba bref toleka tala ndenge ye kaka te ebele atali ke Kimbangui atambolaka ndenge wana te ntango amoni makambo ndenge wana akima quoique ayaka de temps en temps na tikala susho te et mwana wana soki azalaki na elembo oyo basalaka likambo wana peut-être église visible endimi elimbisi yo ozongisa ntelama bongo église invisible osololaki na bango balimbisi yo ya solo tokebaka toleki na mibeko ndenge tolobi bongo ndenge tolobaka mikolo nyonso ezali nde contrat ya nzambe na moto nzambe ntango abi asala na yo abi oyebi ke nga nazalaka kopetwa oyo ya papa oyebi nazali 3 fois 5 mpo yo sala na nga meka mpe kolata mwa sainteté nga nasalaka na bato ya salite te nasalaka na bato ya masumu te me nayebi kozala na masumu di commandement nyonso na okokango te okoyaka na moko mibale mais que nous demande notre Dieu nzambe azosenga te ke 10 commandements nyonso totambolaka nango soko moto alobi nayebi te peut-être moko akokisanga azali me nga nakokisanga te mais Dieu azosenga biso effort esika yo kokaka te alingi omeka nanu koleka niveau wana biso ntango tokotangisa mwana mosusu nakopesa bapoint kaka mpo namoni effort ya asali namoni azomeka azokoka te natali age na ye natali classe na bino nalekisa ye mpo akoya koperdre chance na ye nalekisi ye mpo nazomona effort mwana nazosala mais so namoni mwana nateya boye ye kuta azomona nde eloko moko te aza meme mpa na souci ya l'étude na ye nga mpe naza wana mpo nakabaka bapoint te donc nakosala oyo basengeli nga nasala mais soki namoni ke mwana na ya solo vraimen azosala effort je peux arrondir les ongles pour que mwana wana surtout bana ya basi kofavorize akende olobi soko akokoka classe te mais aluka métier na ye alors
Nzambe alobi Omi petola pour y appeler. Purifie-toi. Pour ne se purifier, après si nous sommes des locoana, Mobeko. Mobeko, batata, ba maman, ezali, et si quand Nzambe yemoko azui plume na ye, a commis. Bible, sur total yomona, moto boyakomaka, tata boyakomaka, maman boyakomaka, mais les commandements, et comment Nzambe yemoko. Atinda motote, asakola pa motote, aggravé yango yemoko na libanga. Abi Moïse yaka kozwa pesa na banu ngai. Donc ezali nde façon oyo ye Nzambe alingi totambola po tozala biso na ye aliment. Po to koma baboy chauffeur na ye. Po to koma baboy maçon na ye. Po tozala nani? Il y a chasse, pas mettre chien. Donc, il faut, et le minimum, il y a courant et les gars entre Yéna Bisso pour ça, la Bisso. Ce qui t'a au salaté, il y a un moment dans le commandement, c'est Bisso, c'est vrai, tant qu'on a un gouba, mais on est dans la nécessaire. On peut dire que c'est Bisso dit que tout y est pas kotia yango na pratique. Dès na oseka ba tata na ba maman, tout ça la moins fort. Chaque dimanche ou chaque mois, on lui dit ah, dans les kango, on a ça l'effort pour dans les kango. Nzambe nanga andi mangai. Pour ceux qui nzambe andi bio, au komi kotambola na kotumengi les sentiers divins. Au komi kote na ye. Mais ceux qui nzambe kaka a boyi yo, tout de suite, Satan y aïe ko récupérer yo. Ozali sika mso kendete, ozapena makasi lokola yete. Tangu kaka ozali suna nzambe terminé. Oko musine ya Satan, abandi ko sala expérience sur yo. Voilà, on va sengi biso na mobeko ya wana toto sa mibeko poto pusana pembeni ya Yahweh. Toto sa mibeko pour ete mboka wana balaki biso mboko ya sika tokokota yango kaka soki Nzambe asepeli na biso. Nzambe alobi bon bani mwana nanga asali quand même fort bon allez quand même nanga bonangai poto sala na ye loko. Okomina pe ozala mwana mayele ozala application ebele mais soki nkompe egomi koleka yo et kozala na l'air moko papa alobi non allez sors de chez moi. Ozala mayele na classe osala musala no bien. Mais yona papa est comme yeso ka lobi boyo baloki boyo. Yeso ka lobi boyo zo kisi boyo. Et vous en allez à moko malgré ma yele na yo papa ko balé dehors. Je veux plus te voir. Allez. Parce que vous avez poto si papa. Donc na mibeko to leki to kangaka ke loko moko to taka ka mibeko kaka pona botanga te mais pona koluka ko bongisaka esika moko oyo ezali ya kotoboka. Tozwa singa to koti na tonga to bamba kamibeko na biso sikenge ko pasuka o bambi meto ya na gilet te poto pasula kamibeko keba na mikana totangi likambo ya Noël ndenge to yebi yango kolo Yesu abotamaka kuna na mboka Nazareth na Israël. Noël wana mukili mobimba baebi yango Noël même au moni clochard pourquoi faire la balabala au tout dit oui Noël mais biso nyonso to yebi yango ndenge moko te yebi Noël c'est la nativité mbotama ya kolo na biso Yesu Christ mais soka na mikanda to tangi awa mukanda moko yebisi biso ke Yesu akozonga lisusu akozonga sans péché akozala na lisumu te akozonga lisusu. Ah bon zila totanga place yango mwa bien
Par le but de même, Christ qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs, apparaîtra sans péché une seconde fois. Yesu wana akoyambala ya mibale. Epai ya baye bazali kozela ye. Après baye koloba na biso na Apocalypse 3 11 12 balobi na biso kebali simba eloko yoza na yango simba kotika te ekweya bayiba yo yango wana nkolo mutazoloba simba makasi oyo oza nango bakosala nyonso okwesa soki oyo okwesa etali yo simba yango makasi. C'est lui qui vaincra, c'est-à-dire oyo akolonga ye wana na kotia ye na likonzi ya ndako ya Nzambe ya tata na nga mpe akobima lisusu kuna te. Oyo akolonga na kotia ye lokola likonzi o ndako ya tata na ngai mpe apesi na esika ndako yango tata na ye ezali alobi na nkamba la nouvelle Jérusalem. Tolanda bien, Jean ntango azali koloba, Jean azalaki apostolo ya kolo Yesu, c'est-à-dire que c'est à l'époque de Jésus que Jean parle. Mais Jean aza komona vision ya futur, c'est-à-dire baye kolakisa ntango aza na île ya Patmos bazolakisa ye mayema ko ya lobi balobi na ye ete lingomba wana ekovanda na nkamba Yerusalemi epai ya lingomba yango ekozala na kombo ya tata. Lingomba wana ekozala na nkamba na Yerusalemi, biso toyebi eza nkamba soki Yerusalemi biso yebi bato baloba me biso toyebi eza nkamba mpe epai na kolata kombo na nga ya sika. Yesu mutazoloba na Jean yebisa bango ntango ekokoma na ntango yango na Yerusalemi oyo ya sika, la nouvelle Jérusalem, en tout cas eza mibale te na monde nde na kolata kombo na nga ya sika. Kombo yango biso lelo tozoyoka yango kombo ya longa. Tokotana na mwa histoire po ya kaka teke balobi Noël biso bitobi Noël sans comprendre te. Cette fois-ci tokolanda subi toyoka subi yoka yoka te, tokosala recherche toyeba makambo professeur azoloba na biso eza ya solo to akosaka biso. Bandeko ngai opesa témoignage oyo yanga biloko nga na viva bana lingwala bazali awa bazokomona nga bazoyoka nga. Biso mokola Noël tozokende la Noël devant cathédrale Notre-Dame, mais alors en face nganda moko ezalaka wana tobandi komela masanga wana tozotala cathédrale en face tomeli mutu ebandi koma mwa boye ngonge beti bam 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 atoke mesi tokoti na mesi tobandi osambe Yesu mokonzi azala bino azala mpe na yo totelema tofukama tosala boye. Ntango tokobima tozongi kaka esika tokutaka wa epe bato bazomela soko porte église eza koboye sango azomona bato bazomela amoni ndenge bato yango bauti kuna bakoti na ndaka Nzambe mpe bauti na ndaka Nzambe bazongi wana tozangi koloba luzingu lwa mutu kopo soko na meli te ezali ka mosusu mpe mokolo kaka ya Noel wana tokolia na ndenge moko okoboya posa okamata na supu yango opakola soko na libumu mpo oyebake mokolo yango yo oliaka ndenge wana mpe okotala makambo ekosalema mokolo le 25 wana
Ce qui n'a pas dit Nathalie, de moi-même, est-ce que Oyo peut dire Makambo Nzambe? Est-ce que Oyo ezali Makambo Nzambe? Alors, quand on est comme un kimbangiste, nous avons que Noël, comme le 25 mai. Mais on a compris pour nous bêter. C'est pas parce qu'on vit le 25 mai qu'on a dit que non. Donc, quand on a recherche, donc, comment on a que le 25 décembre, et c'est là qui fait dit, Oyo ba pakano bazalaka ko sala. D'abord, pour nous Nzambe mo kazaka na Iran, ba ko benga ye Mitra. Pe Nzambe musu ba ko sambela na Rome, kombo na ye Saturne. Alors, ba fête yango kombo na ye les Saturnales. Fête Saturnale wana ezalaki kaka ndenge biso ko fête na Noël. Luzingu la muntu koko fubo mela ya koleka. Loko na batu moko ba melaka moko ake alali na terrasse. Kwite leki alali na terrasse. Lobi ala mukambo na na terrasse. Na poto na yaka abungina no mke ake. Ela na ba kutana moninga bo ba melaka ne balango kana ye. Albi Moshe ami. Albi Moshe. Yes, c'était formidable. Dès que balango balala na terrasse wana yesu be mo formidable. Tala kozanga koyeba. Bandeko ngana zola mabona zalaki kuna. Yana lobi ke kozala kimbongi c'est ezali chance te, ezali grâce. Mais ce que yo mutoza na kati, ozo comprendre grâce wana te eza grave. Ezali grave. Tala ndenge ni tosakana na komba Yesu. Mokolo ya Yesu, mokolo ya Noël. Nde mokolo bato bakosala kindumba, mokolo ya Noël nde mokolo bato bakolia koleka, mokolo ya Noël nde mokolo bato bakosala boye, y compris makambo ya bakado de Noël. Toluka koyeba origine. Père Noël Yesu ayebi ete. Arbre de Noël kolo Yesu ayebi yango te. O soki nini biloko nyonso batili biso mokolo ya lelo kolo Yesu ayebaka yango te. Babambi yango kobamba. Pourquoi date il y a le 25 décembre? Justement ndenge na lobi lokola ba feti wana ya poto ezalaka ko salema ba feti wana na tango wana pe l'église chrétienne ezalaki nango pe église moko ya bilinga. Alors pape na Rome na empereur romain bazui décision. Babi mais ndenge ni ba pakana bazo fêter ko le kabiso. Fête na bango kitoko hein. Ya biso mabe. Alors pour ton cadre to contrecarrer bango fête na biso Noël to ko tia sur le 25 décembre. Pour ton tala sur bango ba le fêter mo colonie. Ba kamanti fête oya mwana ya Nzambe. Ba ye ko tia le 25 décembre mo colo fête ya batu ya masum. Basuka wana te bakamati bibizalelo ya masumu wana ba importe ya mona lingomba ya kolo Yesu mokolombo o yezalaka kosalema na basaturnal yango ekoma lelo kosalema na fête ya Noël. Sikoyo tokoyeba ndenge nini vrai Noël faux Noël. L'église kimbangiste batata ba maman c'est une église de révélation. Likambo yekwei ndenge nini to ya kokoma lelo na le 25 mai. Ça part du 25 décembre 1988. À la veille nango ba camion il fait que des camions. Papa derrière dans le bic, mon tout camion c'est que des camions obligé et les canamon koto. Mais mon tout camion ya bana jeté qui makala. Et ça la exception. Et les gars dans mon côté, bakemba la boko kamba. Bakomi na kamba, fête les na bien, na l'heure wana, vous allez nous fêter Noël le 25 décembre, bisopé. En plein jour, il y a le 25 décembre,
Papa Bobé a capté un message dans la radio, RFI. Et le lobby était accident moko et salemi dans Nzela ya Kam. Vous voyez, ça papa Diaké. C'est vrai, pour vérifier sur eux, ils ont dit Yassou. 10 heures, pour vérifier qu'on banda dans l'entrée à Yambanzamou ou à Nambokawanani. Na Loma. Qu'on banda na Loma, Tina Nkamba, Motuka Moko et Baluki, ils ont dit. Il faut rassurer papa, lui, papa, il a moment invité. Na 14 heures, encore information pour les toujours la RFI. Mon tout comme il y a un camp balou qui va tout couper. 14 heures. Parce que la vérification, y compris dans le général Somao, pas mon dit que les informations des autres, puisque tout le monde a dit qu'il et ça est limité. Alors, banda ya jeteki, par contre, au banda. Pas bien. Banda bi personne va accident, va accident. Non, tous on a la biso. Banda jeteki, bazu mutuka, balingi bazonga, ba ici ba non. Bozwa papa moko secrétaire général. Akota na mutuka na bino. Papa on l'a demandé Fréjos. Pambu na ibisu Congo musulté mais bon. Fréjos. Maman mon père a dit moi na j'étais qui m'a la maman Élisée. Il va dire beaucoup de semaines mutuka na bino ba kotisi. Tant baza ko ya bazo la na camion ya ngaliema je crois. Bazo la dana ba komi na point Kimaza. Il était 19 heures. Accident wana et yesi ko salema. On va annoncer qu'il na 10 heures, va annoncer na 14 heures et il est effectivement au salema. On a 36 en tout. Donc 34 il y a Jeteki Mankala, plus 2 on a tangi moko il y a Jeteki Bandar, na mosusu il y a direction générale Bakoufi. Tango Bakoufi, papa Diangenda à Lobi Boye. Papa, en s'adressant à papa Simo Kimba. Yo moto osenga otianga ina esika oyo nazala mokambi ya lingomba. Papa, bana na yo bauti à travers le monde. Baye kobina te, baye komela te, baye koteka te, kosomba te, baye linde yo. Mais c'est katala papa likambo esalemi awa. En tout cas, papa Simo Kimba, tant que Okoye Bisanga une profondeur à Likambo, je ne sortirai pas de Kamba. Tant que Okoye Bisanga était, ni Dieu et Salemi Awa, papa n'a pas Kamba et voir à la longue, n'a pas occupé Kolinga Kamba, sous le Lingomba té. Ça, c'est la décision de papa Diangenda. Alors, tant que le Bindenge wana, papa qui soloke na zalaki wana, papa dialonga na zalaki wana, bazwinde mego ya kosala conclave de Kamba, otobengi les 5 mois de Kamba. À partir de 5 mois de Kamba, et bimisi balamoko la soirée spirituelle. Et première soirée spirituelle, salaka yango na le 11 janvier 1989. Des babandi soirée. Na soirée wana, c'est là que papa Simo Kimbangu interviendra. Aye koloba na bango boy. Alobela makambo jete kite, alobela makambo liwate, alobeli likambo le 25 décembre. Alobi c'est une date profane. C'est une date criminelle. C'est papa Simo Kimbangu mutazolo. Que le 25 décembre, il y a une date mogo profane et ça dit date mogo criminelle. Nakolinga lisusu te bino ba nongai, vous fêtez Noël le 25 décembre. Ça c'est papa Simo Kimbangu de l'église invisible aille communiquer dans l'église visible. C'est les révélations. Donc comme il est en 1989, toujours le 25 décembre, papa derrière la lobby. Mes fils, Jésus est bien né le 25.
mais pas au mois de décembre. Pour ça, la recherche, pour vous y date. Dans le processus, et bandi coquette. En 99, cette fois-ci, c'est mon papa me fout toujours le 25 décembre. Mon qu'il est changé. Oh, ils allaient qui à gauche, n'a-t-il à droite. Oh, ils allaient qui à droite, n'a-t-il pas à droite. Zambé à lobby, qui a mingisi mokili. Oh, ils allaient qui boye, et le qui boye. Oh, ils allaient qui paye boye. Et là, ici, mokili, autant que la sous logo la calaté. Mais, on ne comprenait toujours pas. Alini Goloba, ni. Et le 25 mai, à date, il y a Moubou et la date, il y a Noël, Noël, Noël. Nini. Eh, ce qui va tout les binons pour le Yesu, pour le Bétézalingaï, Nazongi, Nambalanangaya, Mibali. Allez parcourir le monde, dans tous les coins et recoins de la terre, proclamez-le que Dialongana et notre Seigneur Jésus-Christ qui est revenu pour la seconde fois. Oh, tu as dit dans la Bible que Jésus a balami balé. Tomoniango, awa, papa Dialongana, alobiango. Piccolo, est-ce qu'il y a papa Dialongana? Il y a solo yekolo yes. Tu as qui se fait belle tout là. Kolo yes dit, je suis pas venu pour abolir la loi. Je suis venu pour l'accomplir. Accompli, tout le monde accompli, il y a un dialogana. Tala la juxtaposition des choses. Papa dialogana a bibimicité, yende kolo Yesu. Ce qui te l'a dit, quand on voit papa Nzinga, alubi azaraki kolo Yesu. Pour azaki na ba stigmate, il y a kolo Yesu. Oh, si kabatiaki basete, et si kabatiaka mopanga, ezalaki na ye basinyo wana ezalaki na nzoto na ye. Abison tozo simba ye bakotia la biti malebe. Talaka banakolo isa bota maka, ti papa ya lunga nazo vivre, mais bapota wana ezo sala na lupasi na nzoto papa ya lunga. Papa ya lunga na to moni ye. Alingaki bato. Akoyamba yo akosala nyonso kimbangiste ou non kimbangiste akoyamba yo avec toute simplicité, avec toute hospitalité. Papa de l'Omana to moni to za na preuve to na émission bazoba et si tout le monde est au service à mouton direct. Likamwana papa nanga mama nanga tambola no mukiri mobimba. Kende no mona bato basala kama kamusina na stade loko ima kamusa lukuta. Ya solo te ya lukuta. Ndeko na bango moko butu na bango moko wa abimisi yango. Na ndenge basala ndenge bakino kopia bango me pa bato. Yaga yo mto ko makoka. Au télébi na premier banc. Tango sa papa yo télébi papa na tamboli yo yewana. Et soko mutali ya pia ngani na utinde la ye atala la ye. Ndeko na bango pasteur prophète ndazoloba. Ndenge to sala. A lobi même est grave. A lobi li solo moko ya mokonzi. Tala niveau nini bazo sa yo po tangero bi je suis intellectuel. Tala nini bazo sa na intellectuel aza mokonzi. Bake ko mona ye. Pasteur bakomi au piston benga baskiver. Bake ko mona ye balobi na ye yo me. Banda kala wana komi na uzuzo nomination msute. Ozo vona monte. Oza ne lima na lopamu na yo. Et ya so la bi lima batila ye lima na lopamu na. So lingi to ya ko sala délivrance lima na obimu. Nzoka ndebeke ko futa mwana mwasi mo ya mukuse. Balobi ne yaka to na kopo. Bakotisi na lopango wana mwana mwasi wana bombali ali bango si ofo basala délivrance toni na baloba wana papa oh non de Jésus elima bimi mokonzi wana na yebite so aza diplôme université ni papa tambango alors yebena ndimi ke wana elima papa ya tout ça délivrance habite te bino ka to ko ka mulimo na ngai yé problème na pia kaka mbongo mais kota ko kanga mulimo zato mokonzi na bimisa mbongo bozoba alors que ba posta kiye ezaki na mulimo te ezalaki ne kuna bango basali ko bali ya mbongo
Or, Bible elobi na biso. Nzambe oyo asalaka na Nzambe, oyo asalaka na molimo Nzambe, akotaka na likambo ya tromperie te. Monoko na ye ebimisaka makambo ya corruption te. Tala niveau nini babongo sala makamusi. Alors ba continuer okende kuna ti un jour ba kozonga na bamombango po ba koloba ke kodine za bongote. Ngai biso to mema bana ya quartier na biso. Tant Osborne ayaka na ponka sabo. Motali bosa sala makamusi. Tozo mona bakoka bazo tele. Mais bo ya biso bakoka lingola ba tele. Ata mo ba tele ba tele. Ata mo ba tele ma tete lelo. Bana lingola ba elia ba bazo kanga. So na zo kosa ba koloba. Tanto que la classe okutani pe na bana nji. Oh, bino yedino me pose bon auto za ikuna me somo ba koka ba telemi. Bongo bino na quartier na bino. Non, biso to yekina ba ntambo ko pete. Oh. Bana kitambo. Biso auto boni makamu siko. Boni ba telemi na kitambo. Ata moko te. Non, non. Oh, ba telemi ka wana banani. Omoni ngo biloko ni so ndenge balakaki ko bona bo ezali ko bima polele. Mais il y a biso papa de agenda, azana besoin te boyana mutu na stade. Boyana baba tala na télécommande. Bazo fait sa invitation. Boyana baba to maladi. Boyana bango to kotele ni sabango. To kobiki sabango ba mona ate ba bomona. Lera boya wana, ngana tsaraki ko mona te. Te ba tatana ngala ba mama na tsoza ka pe bolulete. Zonga na lopanga koka wana. Kende na quartier ya koka wana wa telemaki. Kende ko tuna famille na ye, bandeko na ye, ba camarade na ye, ba na classe na bango. Oko ya ko yoga ka ezaki ya kop. Ezaki na ngolo kutambo ngole kaki na se. Mais yo moto so mono ya miso boye. Ozo mona oyo le ka na mokilité, mozo le ka ozo mona ona lingomba ya papa Simoni Kimba. Donc, biloko de ce totangi et la société kolo yeso biso to yo kaka oyo mokolo Noël to mona ka papa bibi na fenêtre la zolo la kolo yeso oyo to ka ba pasteur na minene balati ba nzamba balati ba kuruzi ba zolo la komba yeso yeso ango ye kaka oyo biso to zali na ye papa dia lungana mosusu to badali balete ye kaka nde azongaki. Alors lobi to zana défilé. Bah non, qui m'a dit, bah tout n'a pas pu se mituna. Et là, on dit bosso. Pour le matin, Noël qui m'a dit, on va dire au salam beba. Noël, point. Surtout le Noël qui m'a dit, c'est l'accident de Bandi pour inventer. Nous n'inventons rien. Biso tous allés pour restaurer. Kozong dit ça, oh yo les salaka. Noël, pour que l'on colonie soit botamaka, et ça le 25 mai. Pourquoi tu as mis le 25 mai? Tout ça, la preuve scientifique, mathématique, géographique, historique. Nzambe ya lobi na bana Israël, bokoloka na za ko bibisa bino, boko misango pe sanza na bino ya liboso, ya mobu na bino. Or, abimisi bango na début avril, le 6 avril. Or, awa balobi na biso, ange aye koyebisa David, que moi si na yo oyo zemi ya kumbi ezali zemi ya molimo mosantu. Ange Gabriel tayo yebisa alobi eza na 6e mois. Mais 6e mois wana tokotala yango na calendrier ya bajuif oyo nzambe alobaki ke mokolo na kobimisa bino nde ekomi sanza na bino liboso. Alors soki tozwi du 6 avril au 6 mai, voilà tout le monde. Mais le voilà, avec la annonciation, na 6e mois, tu regardes que 6e mois, ils allaient tomber na katikati, il y a mois d'août, na katikati, il y a mois de septembre. Voilà le premier mois. Donc, sur le chronologiquement, du 6 août au 5 septembre, on a le premier mois. Sauf que compter 9 mois, il y a un mois dans les salaka,
tu regardes comment on a que 8 mois et voyez au coca le 5 mai. 8 mois et coquille. Quand tu bandis le 6 mai, tu bandis 9e mois. Ti le 25, moi na yé Botama. En tout cas pour la mission, moi na c'est logique que à Botama, normalement, parce que ça dit 9 mois na yé net. Oh, surtout la nuit, on va en bas la mission qui est sur Botama le 25 décembre. Et là, ici, maman est à Kumbara le mois de septembre. Bon, on va y dans le mois de décembre. Donc, on va botter la mission match. Abote la mission mwana matombe pe yora sur le compta o mokolango ban décrétaki recensement ya mwana Joseph azwaka mwasi na ye atie likolo na punda bakeite osala na hiver mokonzi yango libombe zwaki asalisa recensement na hiver ayebi ke banzeleza te bato bakotambola mosika na punda azelaki etete mpo na nini tala lokuta mosusu balobi na biso bakengeli pate bazalaka kokengela bapate na hiver bazalaki kokengela bapate soki bokoti na Google bofungola botala mensonge wana nyonso ekomania bango moko balobi mensonge. Pourquoi yo oye na likambo na Nzambe okamata lokuta obakisa ozobomba nini ozobanga nini ozobanga ete esika nkolo alobaki kenda kolongolelo kwa motuya ekokenda mboka mosusu bakobotisa ngo mbuma bato wana bazoba wana soko baye koloba biso bato mayele tosambwe malamu to anéantir bango to continue kokosa bango komelisa bango bibilo lokola babebe. Voilà eloko biso tokosakola na mokili tokosakola ete Noël oyo Noël moko oyo nkolo Nzambe atindaki mwana na ye Noël yango ezala koluka date mosusu te ya 25 mai boyebi yango ndenge toyebi yango mpo tata na biso ali révélateur des choses cachées des cieux et de la terre ye moko kimbangu en même temps ye moko kisolokele en même temps ye moko dia lungana en même temps ye moko dia ngenda en même temps ye moko simbo kimbangu kyaka azana ba phase ebele na nzoto ya papa dia lungana ye moko alobi na biso moko lungana botama lelo botambola mokili boyebisa bango ke soko batuni bino nkolo yesu bona bakeza linga na zongi na yembaka mibale po yesu Nzambe alobi yo sikolo yo na sikolo balisa. Pourquoi les choses tolobi ete kolo yesu papa si dia lungana azali kolo yesu? Mais effectivement parce que lingomba oyo ya ye oyo biso zosambela tobengi yango lingomba ya kolo yesu na ntoma na ye ya sikisiki papa sibo kibanga. Tolobi l'église de Jésus-Christ. Oh, so tolobi l'église de Jésus-Christ, c'est l'église de papa dia lungana. Mais to justifier yango. Tokoya komona, surtout ça l'observation moko sérieuse. Tokoya komona que papa qui solokele ake kotanga classe. Papa Yangenda, à l'âge de 15 ans, ake kota na première année primaire, akei papa Yangenda. Mais papa Yalungana atika la kana kama. Parce que papa na lobaka na ye yo okotika na kaka na kama. Soko tolandi yango na ndenge oyo toza kointellectualiser makambo tokoloba que lui il était le gardien du temple, gardien ya temple, église de papa ya Lungana. Mais nini tokoyebeka ezali tozonga kaka na baptême du Christ, baptême du Christ tozoka kwa baptême du Christ oyo Jean alobi ke ngai na kobatisa bino na mai du baptême de la repentance. Mais yé kolo oyo ngako tuna kosimba sapato na ite ya kobatisa bino lisusu na mai te ya kobatisa bino na molimo mosantu pe na moto. Il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. Il y a solo Thomas Paul. Lui il a baptisé par imposition de la main et les gens ont parlé en langue.
Mais il n'avait pas l'église. Il n'avait pas l'église de Jésus-Christ par rapport. Ils allaient dire. Mais il fallait la Kolo Lingomba, papa de Alungana, Ayana Lingomba na ye, et banda comme mouvement kimbanguiste, pour y avoir comme église kimbanguiste le 4 décembre 1959. Dans le processus wana, ye Kolo Lingomba, il fallait inaugurer baptême na ye. Dès le 9 décembre 1949, Papa Dialunga na moto ya liboso azwa baptême yotozwaka parce qu'il est venu inaugurer son baptême dans son propre église. Voilà ce qui est nango. Pe mangi atangalité yé mutakomi ba texte fondamentaux ya lingomba biuvu yemvuto lufimbulula son. Donc mikanda wana nyonso esimbi lingomba yé mutakomi ya. Donc toluka na biso musika te kolo na biso nzambe na biso kolo Yesu ezalaka nde papa évangéliste ezala na esengo ke yo moto ezala zoba lobi okoteya bato ya mayele mpe ata bawangani ata babomi mutu na se bakosuka kaka kondimela yo nzela mosu ezali te. Nous sommes venus restaurer cette vérité-là historique. Père, on va dire que on a besoin de baptême. Babi a battu le magambazolo. Pour nous, sur Basali, Nathalie, combat, hauteur, il y a des sommes. Même les encyclopédies, les autres, les Cambodges, pas possible, pas possible, hier, je le vois dans mon Coran, mais non, c'est pas possible. Mais par exemple, Basala, Batamaye, il va changer une date, pourquoi garder une date à la bouteille? Yangoana batatana ngana ba mama nga mokolo ya lobi ezali mokolo ya mbotama ya papa na biso na ebande na mokoyana ya liboso ayaka po alongola masumu na biso toyebaka ete ye le Christ yende kolo lingomba nzoto na ye nde lingomba yango wana na Biblia balobi na biso femme sois soumise à ton époux comme l'église est soumise à Jésus-Christ. Tant que aussi toyoki yango kezala lingomba ya bato ya papa dia lunga luka omitu na oyo nga nasalaka mokolo wana na oyo nasalaki lobi na oyo nazosala sika soki face à face na ngai na papa dia lungana ekosukela ngai boni tozala na conscience ya likambo wana ndeko na ngai tata na ngai mama na ngai mokolo yango pire yo akozala te avocat oyo esambela so na baroni akozala te soko mwasi mobali na yo mwana groupe na bino okozala kaka yo na ye farafara botalaka nde papa dia lungana azalaki si vous écoutez le nzela zamba bino mibale kaka abinge oui okoso ya solo ko continuer kosala to sala kawa tokeba na biso tokeba parce que ngomba ekomi ko belema ye mo kayi ko lobalobi na loti ndoto so ka sala bika na loti ndoto bino mo comprendre alingi a révéler biso vérité moko cachée pas ba secret na na loti ndoto mutuka moko ezokende bato bazali na kati ya mutuka wana tata moko akwaki mbongo na se bato bakina mutuka bakitela tata chauffeur dia ta frère yekulu muka chauffeur abitaye kana wone ta frère tata wana sauté alandi na ye mbongo nzoka nde camion wana ezokenda lola yibite tango akiti mutu msaki wana bi tikanga na megalo no mpeko yamba akoti bitata wana zangi kimbangista oya kitaki oya otambo moya mataki wana taki neno kibangiste na kati na bamu balina na kota lola era mutuna na tuni mutu na mutazo ngisana mutema na yi yango wana tokonoka na biso lokola mpula te tokolingaka koloba yete tozala conscient que lingomba oyo ezalaka lingomba ya kolo Yesu kuna na mboka na bango na mokili wana oyo tolobi l'église invisible na mokili ya OKV
bazana barol na bango bakabola. Kolo Yesu, rôle na yezali lingomba. C'est lui le chef de l'église. Et c'est encore, c'est l'église. Il y a moi qui dit que corps ya yo moto ezali tempelo ya tata Nzambe. Parce que c'est le corps de Dieu. Dialungana. Alors, ce qui tozoya osala mbeba na corps ya papa dialungana. Ce que tout ça la bango bandekona pardon, tous ont conscience ya likambo na to kitisa. Totambola bitambola tambola te. Qui aime bien châtie bien. Nzambe alingi biso mingi pona obeta fimbu pe obeta mingi kaka biso. Po biso bana na ye, toyoka makambo nde mateyi nde mikolo nyonso, toyoka mibeko mikolo nyonso, me toniataka yango mpe kaka mikolo nyonso. Tozala na conscience que bato ya libanda soki barate na bango c'est pas grave, bayebi na bango te. Soki bakoti eza grâce, po bayebaki na bango te, me balandi batosi bakoti. Me biso tozalaka awa soki bakuti yo kuna ozosenga mai eza grave po alobi ko toyinaka fuka ko kizoba kiani seluwe oyo akokota te bozoba na ye nde na wana oyo tata kolo azalaki kwa pesa biso na mokolo ya lelo tosukisi nde wana na nkombo biso sabule tata mwana mpe molimo mosantu totelema po tosakola. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient, dans tout le siècle, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.